La chaîne de sexualité, la chaîne de qualité. La coleka nanga na shema ya santivi, la coleka nanga na shema ya santivi. La chaîne, la PCV. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed, because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free, because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonjour, bonsoir, bamourez nanga na pisi bino mbote na komona Yesu. Tikete nzambe asala biso bonamo na mukolo lelo bande kunanga na baki na kozonga na phase 2 ya organisation système sous ya kosala régime ya kozikisa abuna biso oyo vimba boye fato zikisa yango malgré ba corona mais fato zikisa yango yo na bina pesi bamourez na mbote mingi. Merci beaucoup na oyo koti ba dosi na kata mabi ya Star TV. Na kata mabi ya Star TV bande kunanga eza émission na biso ba kwa angola émission lobela makamozuli kana comité presque vie sociale na biso otolobelaka awa yo pebi koza na témoignage moko oyebi oza na lisolo o repas moko spécial oyebi kolamba ndeko nanga ko estete contente toujours mabi ya Star na numéro wana toza wana po na service so bako angola tela bako angola bandeko nanga ezali ba congolais mangolais biso tozali moto mona sina lobi eloko place wana yo ba bandeko nanga toyeli biso ndenge ni ya kosala régime na biso awa nebaki na phase 1 yango o boyebi matich o passe la o yango yo matich o boyebi yango o ezali o why you move my cameraman na ko use orange na biso oyo o eza carotte na biso o ezali lemon na biso yango citron na biso toko use na oyo comme habitude peta kango moi goût bandeko na ngai na lobi na kozanga ta ko pesa bandeko bazo soutenir toujours ma bia Star TV bambo tenir place bozali na bosse ta ko pesa Christopher number 1 na kata ma bia Star TV na pesa mbote mingi place yozali sans oublier na pesi mbote na nga babi na Fola Mazambi babi Raya Kitendi Étoile Mboka na pesi mbote la nga bandeko na nga balobi na JCM ya des boss babi motema ya Orni mais ya papa responsable bandeko na nga bo eskizenga na tanga bakuma bato pa ba soutenir na makasi mingi donc naza kona neka ya ko senga bon merci en public quoi tabani ko kata concombre na biso yango so oza na libayo bakatela biloko ya okoki na po okata kati concombre na biso mike na pesi mbote na dadi Ilenda babi moi régime yango papa kisa suli bumwana yo mo yelika kati esa bien makasi pesi mbote na balobi na Jean Simvula na kata Panama sans oublier JP Bwaka nzeta moto kwa kolo kadela kangi France kuna sans oublier na pesi mbote na papi Chesco Mokonzi babi mobali o azanga libandi boputana na moka na suka pesi mbote na babi na Yasimine petit frère de Jésus na kata France na Star azozela kaka pesi mbote na ngaso babi na Yves Musasa babi mobali na Neneti Wait mobali aza 5 mètres pesi mbote na nga lisusu balobi na pesi mbote na nga balobi na Vita na Olivier Vita na kata Paris pesi mbote mingi pesi mbote na Pati Vunda kata France vienanga kisangala de Luxembourg Bill Gates de Genève la Star azozela azobenga yo azozwa ote régime yango eza bien mpona bapapa mpona bamama
yango na kozwa nini na carotte nanga na kotia yango awa na kati ya sani na biso awa natia yango awa na kozwa sikoyo orange nanga na kati likosha otobenga likosha na poubelle kati yango deux parties abano kata yango suko mike yeti na kataki mpe concombre kabila ndeko na nga oyo mpe eza bien mpa na régime ezokonisa libongisa physique ezomona ata teke ofutaka bambona ba gym wana ba 30 euros ba 40 euros mais libu mpe ekitaka biso te mais yo moso ozosala yango na ndako bandeko na nga omelango pendant 10 jours tongo poko omona ke résultat ekozala vraiment bien makasi nga na yaka na eloko nayebi ideya moto asali ntango azwa opesa nga eloko nayebi ke eloko ezosunga bamourese nanga natia yango awa to natia yango bandeko nanga na kozwa parcelle nanga oyo nasokoli yango kozwa yango ndambo na pe sokola yango to make ezala pe sa kosukola ape sokola yango nasokoli yango natie awa to natia bandeko na ngai nakozwa yango sikoyo natia da mai na ngai ya moto po ta na biso ekende rapide otia yango na moto osangisa yango na moto tika yango bandeko na ngai etoka pendant 10 minutes bakisini ndambo etoka pendant 10 minutes ekosala biso bien makasi mingi afiniki yango tozozela yango bandeko ezotoka pendant 10 minutes moyebi tosaleli oyo tosaleli oyo tosaleli concombre na biso yango oyo tosaleli orange na biso oyo tosaleli na oyo jus na biso bandeko na oyo totia yango te tokofina yango awa na kati awa ena tanda mai na biso ezotoka tokofina yango awa na kati tokotia yango na kati yebi bandeko na nga bosabone massive na chaîne Mabia Star TV bokozala desi te oyo pa bieke aza na assurance maladie te aza na assurance à vie te numéro la star eza bandeko na nga contactez toujours Mabia Star TV na kozanga ta repasser bino numéro de biso Yannick assurance batembi balobaki la star pourquoi toute assurance à vie ezoko tobena liwandeko na nga ntango nzambe abengaka biso toyebaka te oyo bika aza responsable eza kaka te ke soki obala non okoza oza célibataire oza na 18 ans luka oza na assurance ya vie eza très important ozaki poto kala toliaka kaka tomelaka me toyebaka te ke lobi nzambe akobenga biso toza na bana olieke bana na biso bazala stressé ya bakotisa so biso moko totiaka ba 10 livres ba 5 livres soki oza na assurance ya vie bandeko na nga ezosunga biso makasi mingi numéro ya telefone eza bandeko na nga contactez Mabia Star TV na kozanga te akopase bino numéro ya ndeko na biso Yannick assurance oyo bika zana lisolo nga pesa biso zana témoignage moko ngo pesa so na Mabia Star TV numéro ya telefone eza bandeko na biso bengi ba encouragement moi ba cadeau na bino ekosala biso bien makasi babi papi ties comme konzo za pi la star comment répéter ba chemise deux fois na ba life na et donc c'est que yo mozo panza ozo sopa ngate papi ties comme konzi na kata Panama la star alobi boso bi raya kitendi oza wapi la star azongeli chemise defu jipe buaka kisikitia donc nzeta moto kolo kadena la star na bino leli chose ate donc un attend na zolo baboye kuna bilo na sozo toka pendant 10 minutes il faut dire qu'on pendant 10 minutes et que ça la biso bien makasi mingi yo balobi chouchou la belle maman la prince na Catalogne na peso mbote sans oublier na pesi mbote docteur Achille albi la star le baka malembe ba conseil na mino ça la ngai bien makasi
balobi Willy Church Jifa Molana pesi mbote mi sans oublier babi Titi Ilunga la pli posée na kata Londres moi c'est moko ya pembe bana mututi na sama kolo ya pembe na pesi mbote pesi ozali sans oublier na pesi mbote na babi ma Pati Nzambe Madame Dauphin moi ça tona be épice bana ça bi moi ça tona be épice veut dire que atona be épice c'est pas bato na boaka bande kona na bato na boaka kaka. Donc balobi bibi swami la charmante na kata London babi moi c'est pas pembe na peso mbote peso zali na pesi bana changu mbote mingi bana lemba bana masina bana ngingi bana yani commune ça peut mbote mingi na linga bino mingi Melchima me Françoise na kata Dimontonne na peso mbote mingi peso zali balobi na pesi mbote na ngana Pauline Nzenza na kata Wood Green ba ya yonde yangwana. Sans oublier balobi Daddy Ilenda na kata France na pesi mbote mingi place ozali na pesi mbote na nga balobi na Thierry Wayamba na kata Paris na pesi mbote mingi. Sans oublier Maître Tino Songolo les grands lions dans la kata Londres babi Maître moko ya mayele kwa na pesi mbote place ozali babi Karine Bercy a sekele na pesi mbote mingi bandeko bozolanda nga babi Nunu TV na Catalogne pesi mbote mingi na pesi mbote mingi na ba obo 8 ans bozolanda ngai siko na live na pe ba gros bisous bande na bo aimer vidéo ko plus bo aimer vidéo te nombre bozali ezali nombre ya ba j'aime te la star aza mutabolingo malgré que nazala nga mineur mais na les ama mutabolingo na age kana nazala nga mineur oyo. Donc moi ba bisous na bino na commentaire esala nga bika la star na pesi bisous donc nga na zonso déjà en avance na pesi bisous déjà pesi ozali mona fini o miso donc babi la star aza mutabolingo mais naza na mineur numéro de téléphone eza bande kunanga benga la star encourager benga la sobe que la star na besoin de soutenir chaîne na yo bona boye ko sala biso bien makasi mingi et na tele bande kunanga bio na biso zo toka tozo zela yango tozo mona zo toka tozo zela pendant 10 minutes voilà zo toka bah bien bien cause na repas moko ya bien obo lamba contactez toujours ma bien Star TV o benginga to sololi bi la star lamba repas bopa na bana lamba bopa na ba papa et ko sala biso bien makasi mingi ba bi a pe azana besoin a bouquet suki na yo ngo commander perruque na yo na mboko no sozali la star azana bien placé na ko selo perruque na ko poste na mboko no sozali ba perruque ezali ya kitoko ba brésil ba coupe na biso à Londres bozo ba coupe pas bien ezali obi ko na besoin ya perruque ya plein mboko sozali Canada États-Unis mboko so Belgique Allemagne Autriche partout na Suisse toza wana pa na service na biso ba kwa Angola to ko poster le perruque qui place ozali balobi était une élite et to biso so ko na port carabo mabumu na biso ko zika na ba région na ba carotte oyo abo orange na biso oyo to ko ziksa yango orange est qu'il faut tout le monde calculer bois comme parce que faut chandambo. Merci beaucoup na caméraman na ba Bible Mpita loué na kata London un peu son beau minga babi ma copine propre aimé na kata Kishasa na peu son beau minga un peu son beau na ba serviteur no surtout na ba servante no surtout ou la ma bien Star TV un peu son beau mingi très de ça madola. Merci pour notre soutien à bino, encouragement à bino. Merci beaucoup de ma prière à bino. Nous salama bien ma casse mingi, nous sommes ma casse mingi. En attendant toujours le bar, toujours salamango, nous connaissons bien un peu ça du solo. La star dans la témoignage, vous avez le solo boye. Au cours de on a comme ça quoi en gros na éco copier sa biso les sons. Pas ma chaîne na bango to ya pas na polémique to ya roté à 100 bible on ba to ba ko benga la star mama pasteur à 100 bible donc ma kamu to zolo bezo sur ma compétence ba ko angola na se yom to landa nga ozo déjà un plus na kata mabi Star TV bande ko ba pesa rap ma solo rap la zoa un plus na kati na bino na ma solo bo pesa ka ezo sunga vraiment bande ko na partager ko nga ka ko partager ka makambo o monique ezo sunga bisto makamba bêtise yo za ka mo ko partager a aimer et aimer vidéo bande ko na ngai
Bilon se commis presque à la fin. Aimez vidéo please, aimez ça mon commentaire. Bisous na oyo ezala bien. Manga ça na mineur mais na lingami ba bisous mingi hein. Au commis kana na star bisous hein et ça na bien ma casse dans na lobby eloko. Place merci beaucoup na support na bino. Merci beaucoup na bande ko surtout vos 8 ans na bino ya ko passer ya ko landa ningi na zo sala awa. Ne se pas d'intérêt na biso ba papa toni ba papa n'était autant papa lati body. Donc body me fait dans zo que nzoto et matana body mais body siko e fait dans nzoto. Donc lui marqué était au biso surtout tous à la bouée. Donc ezira mo to sala ni na biso oyo okobena pendant 10 jours na tongo. Tant aussi quand on brosse carabo au meli yango na poka le soko aussi na olia on za te perso olia c'est multe non lien le blanc sur olia mais au respecter ka tongo poko et pour ça la biso bien makasi mingi bien ça on les otoka on va cap nanga en attendant que les autres bande konanga na bali na ko bimisa jus na biso ya citron to sangisi kuna te bobo sanate citron to chonton to ki chongo na se en atenzo toka partager vidéo de konanga et vous ça la vidéo bien makasi la régime au bande konanga ba maminga mona on a sali oyo ezo simbate parce que tozo landela ngote so mola ne matongo pourquoi o meli na tonga voli o meli na butu na poka volala aussi sur olia make sure que olia le musute o meli yango et ça la biso bien makasi mingi donc voilà la bimisi na jina biso yango na bimisi na si 10 minutes ekoki déjà to tike na 2 minutes na take my time que na 2 minutes voilà yango yo nakangi nini nanga tana kangi nini nanga etiko esi na moi pio ensuite cap na ma glace oyo moni yango yo wow tes alliés. Voilà. Donc on a aimé vidéo, please, aimé vidéo, ça absorbe ma casse mingi. So it's que bande konanga o boire na ngo oza na besoin na ngo lisuté bande konanga so zo sala régime il faut zaka mbamba il va te go sala ki ane na sala na tiki nanga ezo simba te non faut landela kaka ezo ka traitement sous mona muso mona nzoto ne lingi mona après une semaine bo traitement sous ke lingi muso mona elingi na otezaka ça dépend bande konanga tokozwa ni jus na biso oyo bomoni teza ma moto tokochango awa na chango na cap awa na chango na cap na kozwa citron nanga oyo na zui de lutu ya citron ya jus ya citron na tie na sima na bande konanga na kozwa oto benga mafuta njoye na biso yango on va spawn lutu moko pesa on magu tina kangi ati baloli suko oza seke nini lo esala ni balo na bien makasi bande konanga to silisi na biso mwana mélange suko ezate c'est un peu hot na ozela ngo comme un peu moins pio bongo na mela yango
kane na utolo bandeko na nga bomoni jus yango so osali na tongo omeli na poko emeli ekosunga yo makasi mingi eza mamoto makasi mingi. It's very nice. Et vous s'abonner massivement à la chaîne Stars TV pour vous aller dessus. Merci beaucoup na oyo mtozwita ya kolanda vidéo bande banete na suka. Merci beaucoup na mo na bino, merci beaucoup na mo vous partager. Nous surtout sont tous ça musala moko na kata na Stars TV. Nga na zolo ba zo partager, nzamba lola sa bino lamu. Nzamba lola zone sa bino mutu zo contribuer ne lamba na ba conseil na ba critique, nous surtout tous za wana pa na kondima yango bozo sunga ya biso. Yango yo ça quand un peu moto na zo mena muke pa mso ba salaka asali mo ma milite. Et lui que phase 1 on a salaka tout ba boso na mila la sa bino. It's very nice. O sikoro yango. Ngeza moto na zikate. Yango na mili. Ba moureuse na like na vidéo please. Like vidéo so za like permet to beta na tant. Est-ce que vous avez musique? Yo ko za musique mi na star na comprendre ra hote. Yes. Yo mto otala nga yoko yo yeah. Yemo ebi. Yo ko za musique mi na la star. So like permet to beta na chichi. Chichi. Merci beaucoup bandeko na ngai tozo sala kaza li toujours na kata ambia samabia Star TV. Moko c'est que ça la bien babi ko c'est ça traitement so poza na mouvement zo c'est que ça bino donc babi la star za na olunga bino ba longa ba mami beli ba souci na olunga ba papi be ba souci maman yo c'est la ngazo so papa na mobile na zo benga ya o sa no zo ate na longa mobile no stress papa o pe mona pe mo so na so la mina la star po no so na star ta mo la ibo papa o sa no zo ate na sunga mo so no makasa yo e barate mi yo sala kazo yo bongo nanga asina lo beloko bo banga la mito la star za ne mineur yango na meli. Si ça peut monake et là on a tout ça les sungaka ne me faut tirer comme maman pio. Merci beaucoup bande konanga monani mbala ya sima. Bye bye.